na ndenge wana tu rendras ton sang pur. Oko purifier makila na yo ata obotama na famille ko babeka makila mabe mais soki liloba oyo la vérité ekangami na monoko na yo ezali pene na yo oseloye na ngote ata obotama na famille ya makila mabe makila na yo ekobonga. Alléluia. Oh, la source de la vie, la source de l'économie, c'est la terre. Alléluia. Mais nous avons la ce qui signifie que économiquement, il y a souffrir, il y a aux gens qui les propos soient des impasses. Il y a beaucoup de gens qui ont des sous. Azana ye na RDC oyo na RDC ba bazo zo na bango eloko ya kolia ya kolanda mwa vie eza nango me yo ozozwa te ena Kayin osali nini wana Kayin akomi deja ndeko na ye Abel nzambe alobi osali nini alobi te nasali eloko te dala mobomi andi baka facilement te nasali eloko te nzambe alobi babi nasali mpo molinga ni tanga masolo boucle courte exhortation le côté la prière et puis le côté na étape mosusu ya mabongisi po etali lingomba na biso. Enseignement de la mission, ils allaient au combat. Maintenant, on va passer sa mission tableau, va fatiguer dans le mot. Mais la Calicie, on a une image de Yango. Enseignant la mission au Elobi, de l'éternité à l'éternité. Donc, parcours Yamout, à Kili. Tolobi ke touta ke pa nzambe atindi biso na mokili etant toye na mokili toyaka na nzela ya kobotama. Amen. Tobotami tobotami na tata pe tobotami na mama. À part Adam na Ève oyo bakotamaki na tata te pe na mama te. Mais avant toi kobotama koko na biso Adam na Ève bango bakutanaki na likama bakweyaki. Alors bazobota mwana liboso ya mibale ti bana nyonso na eta ya kokweya. Est-ce que lososola tata oyo akweya mama akweya aboti. Bible pose question, est-ce que na eloko oyo ezali impie eloko ya pire ekoko bema kuna eloko ebeba est-ce que yo osasi ke ekoki kobimisa eloko oyo ya kitoko nazotuna eza pasi et biso nyonso en tant que moto obotama na tata pe na mama yeba ke tobotamaka na eta ya kobeba. Amen. Est-ce que vous assure? Amen. Tobotama na eta ya kobeba. Alors tant tozobotama toza kokuta tata na yo mama na yo bango basigna déjà ba contrat.
na Satan. Basala ba alliance na Satan. Bayokana na Satan. Bango bakoma déjà ba esclave ya Satan. Mwana nkoyo azadana. Oui. Mwana nyoka azadana. Nyoka. Bango basala alliance na Satan. Baboti yo. Boyebi tango bakwenda jardin d'Eden. Nzambe ayebaki na ye. Siko Nzambe le soir aye kovisite bango parce que Nzambe azali na habitude ya koya kovisitaka bango. Kosa ya Nzambe ezali ayake pa ya moto avisite moto atala ndenge nini moto azali kovivre azali malamu to azali malamu te. Nzambe alingaka azala contact na moto. Alléluia. Tango aye Adana Eve bayoki kaka mongongo ya Nzambe basalaki nini bakimi bake kobomba na katikati ya banzete ya jardin. Lelo combien de personnes bazokima Nzambe te? Bat balingi kobombama balingi kokima kokima Nzambe oyo atinda bango na mokili oyo apesa bango mission ya koya kosala awa. Conscience na bango ebebaki une conscience souillée. Moto soka comme la conscience souillée akoki ko supporter la voix ya Nzambe oyo azali pire te. Ako supporter yango te parce que conscience na ye eza kobeba. Ata oteye ye vérité mais ye ako contredire vérité. Eza boye te. Ba pasteur bazoluka mbongo. Ba pasteur bazoluka lokumu na bango. Wana molanda bango te. Ce n'est pas la vérité. Azaba aventurier et mutu na mutu akokende kozwa exemple obele ya pasteur oyo aza ya mabe to oyo aza na kopengo ya kopengo. Lobi uzela ngai azali procureur na Lubumbashi atinga message pasteur moko kuna Lubumbashi azosokola ndimi na Nzambe. Alors, vima ya kubwakela bango na basi na nini. Lokola oya zana ya catholique aliko la santala bino ma pasteur makambo sala ba aventurier. Montant en conscience na ye est comme impie à contredire toujours la vérité ya Nzambe. Amen. Adana Eva yoki mungongo ya Nzambe olieba ya koyamba Nzambe bakimi ndeko na ngai kokima vérité te. Yebisa muninga na kokima vérité te. Kokima vérité te. Soko limoyeba muto akoyi observer ye alingi susu kosipote vérité te. Alinga lokuta alinga bavanti bazali na matanga vendredi tolala na matanga. Alors modérateur on a tosaki te parce que alors voilà toujours bête la Nzambe maboko banana na musak tele boso on bête la musak. Alors baksa bibane ngara ngai raf na bête le Nzambe na maboko moite yozo le on a bête les boso na bête bibane na bête et puis abakisi nombre ya maboko zobeta nombre ane ko baksa na vina. Est-ce que ngai ndenge na sababu na kondimilo bona ngana beta kite
N'avait-il pas son avec place dans le level, on n'a pas eu jamais. Vie n'engaille, et ont dépendre d'ensemble, et ont dépendre d'engaille mon côté. Amen. Amen. Au nom de fois, la bête, voilà, c'est notre année de combattre la vie d'engaille. Qui sait? Parfois, les mêmes jours, on avait ma bonne aujourd'hui, même 67 fois, mais dans les mêmes jours, on a tout fait. Nous dépendons de Dieu. Amen. Et ça, mon dit, la vie, nous dépendons de ça. C'est ça la vérité. Alléluia. Amen. Alors, Adam a Ève Bakimi. Bakebumba. Mais, nous sommes à Bozawapi. Où es-tu? Ndekuranga, nous sommes à Bozawapi. Maman Bozawapi. Papa Bozawapi. Dieu a besoin de toi. Alléluia. Mon kilo est ma camouza kakate. Mon kilo va développer un ministère. Il y a une persécuter partout. Il y a une tombe partout. Il y a une yina partout. Même dans l'église. Les gens ont battu. Parce que dans le département, il y a persécution. Mais sur la liste, il y a département, il y a les autres. Mais il y a un département, il y a persécution. Ceux qui ont été ennemis, au Salam, il y a persécuté. Le Kouta, la sécurité, le Kouta. Tous les jours, il y a un courage. Il y a un Salam, il y a persécuté. Oh, c'est la vérité. Kaka babu, oh, bayebio, oh, bazan, zinga, yo, babu persécuté. Même Yesu, oh, Yesu, mission Zamatina, aya pour sauver l'humanité. Et nous avons volonté que toute personne soit sauvée et parvienne à la connaissance de la vérité. Digana, fondre-moi parenthèse. Apôtre Nyos à Yesu, Bazalaki Bayuda, juif. Parce que orgueil à juif, Nzambo ya Sala, le ciel et la terre, à Zanzambo na Bangomoko. Est-ce que vous comprenez? Amen. Mais comment nous a comme égoïste qui n'a niveau Nzambo? Nzambo, bazomona ya Bangomoko. Yo mususu à Zanzambo na yote. Est-ce que vous comprenez? Alors, Bazalaki na Naba Samaritain. C'est pour Yesu faut un côté dans Samarie. Quand Yesu à côté dans Samarie, Yesu a dit que entourage n'engaille pas ça Yuda. Balinga na kate na ba Samarie, ba Samaritain. Na kati ya ministère na Yesu. Ba apôtre na ye bazana ba limite na bolingo na bango balinga kaka ba Yuda bayebi nzambe ya bango moko aza nzambe ba mususu te bako accepter moto mususu te ba apôtre Yesu ake na pluie Yesu aza na stratégie ayeba ke place oyo azofanda bato bayaka awa. Alléluia. Et surtout Bassi. Alors, Atali Bayuda, parce que tu vois dans la nature, Niama, préoccupation ya Niama Zaka na préoccupation ni balé. Kolia na reproduction, Kolia na Kokoto. Lokuta, Niama pesa ye kaka biloko ya Kolia, c'est fini. A commis domestique. Et puis, tout ce qu'il fait,
ezali chasse koluka biloko ya kolia epuis kobota nyama ye soki na ye wana jamais komona nyama afanda akokalikile sikoyo lobi na kosala ndenge nini na kobongisa awa ndenge nini na kodevelope milie na ngai ndenge nini jamais wana nyama moto azwi kolia kobota me abakisi na mosala loba mosala abakisi na mosala. Alors Yesu tanga komi na pui wana ayebisi bayekoli na ye parce que Yesu azosala lecture na bango ayebi bango kolia. Alors lokolo kolinga kolia okende kosomba biloko ya kolia o Yesu atikala asala mosala librement. Alléluia. Parce que Yesu soka yambaka mwasi wana Samarie na présence na bango résistance elingi esali discussion elingi mata Yesu atindi bango okende kosomba biloko ya kolia préoccupation na bino kolia okende biloko ya kolia atikala ye moko mwasi Samarie aye donc aye Yesu asempesanga mai yoka ya ba Samaritain babe yo ozango yuda ndenge lose senga mai ngai musamalia ekoki kosalema te. Yesu alobi soko yebaka moto azosenga mai yo nde moto olingo senga mai. Alors Yesu a été touché point faible ya mwasi wana kunya mobali ya wazala ayote na sababu na mobali te mwasi wana esprit na ye ezala ke client azali boso na Yesu client peut-être voilà peut-être 6e parce que ça est déjà la 5 te nazala mobali te mwasi akasa occasion pour asala kindumba menzoka nde Yesu azomona nini mosala loba mosala e mosala yango nini ko gagner ba âme ko sauver ba âme. Yesu ayebisi na oyo olobi vérité parce que obala mibali mitango e oyo oza na ye aza mobali na yo te asukuki l'évangile ebandi loba évangile. Moi Salomé nana kutana te na mutu oyo aye makamanga nyonso gagné mais yoka bayekoli tamba zozo batale azoloba nini na mwasi wana. Les apôtres basalaka na Yesu bayebi bien mais bamoni ye azosolola nani na mwasi makambo nini makanisa bato ezaki nini nazotuna yo Yesu nani bamona ye na mwasi te si bamoni ye na mwasi bazosolo bango mibale makanisi na bango ezaki nini tibu akosala biso et surtout lokola aza kokende kolalaka na ngomba na baveye yango abungaka na butu nzoka nde akende na ye kolala quelque part siko tozwi ye nzoka nde Yesu oyo azosala kadre ya mosala na ye. Alléluia. Koganye ba âme mwasi ntango ayoki batouche point na ye alobi c'est fini nakutani na moto oyo ayebi nyonso. Alléluia. Prière na nga lelo okutana na moto oyo ayebi problème na yo. Alléluia. Oyo ayebi makambo na yo, oyo ayebi malade na yo, oyo ayebi pauvreté na yo, oyo ayebi machute na yo, oyo ayebi kokelela na yo nakutani na ye et puis asuki wana te akili mbango ake koyebisa bato nakutani na ye témoignage loba témoignage
témoignage nini yo zana ngoko na Yesu. Témoignage nini yo zana ngoko na Nzambe na oyo nyo sasali pona yo. Est-ce que Nzambe na pas moli yo te? Nzambe na délivrer yo te? Na intervenir na vie na yo te? Mais témoignage nini yo zana yo. Moi sois na Mosamaria akimbangoya na kutani na oyo ayebi nyonso. Na kutani na oyo ayebi makambo na ngai. Alléluia. Batu baye ebele. Sans campagne. Les acquis qui voilà basali qui ba musicien bazo peta ba mbunda banini. Nzambe ayebi comment pour gagner ba âme. Alléluia. Baye ebele. Ba âme dans baye ba moni Yesu, ba yoki Yesu. Moi son âme a tient de côté. Parce que baye a quoi ezakali ndumba. Dans la Bible c'est ton limité pour la yobo yebiso mais biso moko to moni. Alléluia. Mais to yoki. Souci ensemble, les amis pour que nous à sauver, mais ailleurs la vérité. Alors, tant de botami, na tata, oya kukweya, mama ya kukweya, donc comme un esclave, il y a Satan. Parce que les tous aboyés, biloko tozwa. Et puis, tata na biso, papa, maman, pour hérita, et comment jouer rôle ya lien, l'oba lien. Lien. Na ba oyo, basala science, na biologie, baka kolakisa biso, acide moko babelaka ADN. Vous voyez bien, n'est-ce pas? ADN, et soit par information nyonso eza pa ya tata to epa ya mama ba communiquer yango epa na yo. Donc oyo ozwa kuna et que se reproduire epa na yo. Bokanisa nano ozana ADN na moto oyo abeba akweya et que se reproduire epa na yo. C'est pourquoi, bien aimé, Motonios Ozala Nani Luka Yesu Christo. Alléluia. Luka Yesu Christo. Nadir Otozwa par Adam. Na Ève. La nature pécheresse. Nadir Yamasumu. Nadir wana etika kabiso te ata okomi mo Kristo. Amen. Nakomi pasteur, presbytère, représentant apostolique, mais il faut naïeba que nazo unda na nadir oyo ya masumu. Il faut na sala tout na longa yango. Alléluia. Oyo edita. Nature pécheresse etika kabiso te et ya kotika biso kaka tango okufi. Pendant que ozala bomo yeba ozala bitumba loba bitumba. Na nature wana pécheresse. Nature ya biso. Malgré foi na yo, malgré onction na yo, mais nature wana elandaka biso. Yeba ya Mungu. Nature wana ezo menacer mutu nyonso. C'est pourquoi, bien aimé, il faut tango nyonso olukaka toujours Nzambe, oyokaka mate, osambelaka, ojenaka, otangaka Bible parce que oza na bitumba. Alléluia. Et bitumba wana pour exhortation, le côté de la prière, et puis le côté de l'étape, nous sous-sous, il y a un ici, pour étaler les gomba, la biso.
biso ezali kokoba mais namoni bapesa biso tableau bafatigue na bango mais nakanisi oza na image na yango enseignant na biso oyo elobi de l'éternité à l'éternité donc parcours ya mutu awa na mokili tolobi te toutaka epai na nzambe atindi biso na mokili etant toye na mokili toyaka na nzela ya kobotama. Amen. Tobotami tobotami na tata pe tobotami na mama. À part Adam na Ève oyo babotamaki na tata te pe na mama te. Mais avant toi kobotama koko na biso Adam na Ève bango bakutanaki na likama bakweyaki. Alors bazobota mwana ya liboso ya mibale ti bana nyonso na eta ya kokweya. Est-ce que ososola tata oyo akweya mama akweya aboti. Bible ezopose question, est-ce que na eloko oyo ezali impie eloko ya pire ekoko bima kuna eloko ebeba est-ce que yo oza si ke ekoki kobimisa eloko oyo ya kitoko nazotuna eza pasi et biso nyonso en tant que moto obotama na tata pe na mama yeba ke tobotamaka na eta ya kobeba. Amen. Est-ce que vous asseyez? Amen. Tobotama na eta ya kobeba. Alors tant tozobotama toza kokuta tata na yo mama na yo bango basinya déjà ba contrat na Satan basala ba alliance na Satan bayokana na Satana bango bakoma deja ba esclave ya Satana. Mwana nkoyo azadani oui mwana nyoka azadani nyoka bango basala alliance na Satana baboti yo boyebi ntango bakwei na jardin d'Eden nzambe ayebaki na ye siko nzambe le soir aye kovisite bango parce que nzambe azali na habitude ya koya kovisitaka bango. Kosa ya nzambe ezali ayaka epai ya moto avisite moto atala ndenge nini moto azali kovivre azali malamu to azali malamu te. Nzambe alingaka azala contact na moto. Alléluia. Ntango aye Adana Eve bayoki kaka mongongo ya nzambe basalaki nini bakimi bake kobomba na katikati ya banzete ya jardin. Lelo combien de personnes bazokima nzambe te bat balingi kobombama balingi kokima nzambe oyo atinda bango na mokili oyo apesa bango mission ya koya kosala awa. Conscience na bango ebebaki une conscience souillée. Moto soba comme la conscience souillée akoki ko supporter la voix
ya nzambe oyo azali pire te akosupporte yango te parce que conscience na ye eza kobeba ata oteyi ye vérité mais ye akocontredire vérité eza boye te bapaster bazoluka mbongo bapaster bazoluka lokumu na bango wana bolanda bango te ce n'est pas la vérité aza baaventurier e mutu na mutu akokende kozwa exemple obele ya paster oyo aza ya mabe to oyo aza na ya kopenga lobi cousin na ngai azali procureur na Lubumbashi atinga message paster moko kuna Lubumbashi azosokola ndimi na zamba vima ya kobwakela bango na basi na nini lokola oye azala na ye katolike alingi kolakisa tala bino bapaster makambo ozosala baaventurier moto ya conscience na ye ekomi impire akobana kocontredire toujours la vérité ya nzambe amen alala bayoki mongongo ya nzambe olie baya koyamba nzambe bakimi ndeko na ngai kokima vérité te yebisa moninga na yo kokima vérité te kokima vérité te soko olingi oyeba moto akwei observe ye alingi susu kosupporte vérité te alingi alokuta alingi bavantire bazali na matanga vendredi tolala na matanga alors modérateur wana natosaki ye te parce que alongwa voilà tozobetela nzambe maboko banana na mosapi ya liboso ozobetela mosapi alors bakisa mibale ngatani ngai raf na betela nzambe na maboko moite yozolelwa na bete ya liboso na bete ya mibale na bete ya miso epuis abakisi nombre ya maboko ozobeta nombre ane oyo ekobakisa na vi na yo eske ngai ndenge naza boye nakondimi biloko wana nga nabetaki te parce oyo nabeki place na kolema do baane nanga mpe kosuka wana jamais vi na ngai ezodépendre na nzambe ezodépendre na ngai moko te amen amen au nom de foi na bete ya voilà c'est notre net ekobakisa na vi na ngai qui sait parfois les mêmes jours na bete maboko soki même 67 fois mais quand les mêmes jours na kufa nous dépendons de Dieu amen yebisa moninga na vi na yo ezodépendre na nzambe c'est ça la vérité. Alléluia. Amen. Alors, Adam a Ève bakimi. Bakebomba. Mais nous sommes à Bozawapi. Où es-tu? Ndekunangai nous sommes à Bozawapi. Maman Bozawapi. Papa Bozawapi. Dieu a besoin de toi. Alléluia. Mokili oyo makambo ezangaka te. Mokili badevelopa baministère ya kopersécuter bato, ya kotonga bato, ya koyina bato, même na église eza na bato basali na département ya persécution. Biso na liste na biso ba département ya wana ezali mais ye moko abikotisa na département ya persécution. Soki yo otelemi osala mosala nzambe yebake bakopersécuter yo. Lokuta baservite lokuta tous les jours bamonaka yo ozala courage ya kosala mosala nzambe bakopersécuter yo.
Solo c'est la vérité. Kaka babu oyo bayebi yo, oyo baza nzinga na yo, bakupresepti. Même Yesu akutani. Oyebi Yesu, mission nzambe atinda ye. Aya pour sauver l'humanité. Et nzambe volonté na ye que toute personne soit sauvée et parvienne à la connaissance de la vérité. Digana, fondre-moi parenthèse. Ba apôtre nyonso ya Yesu bazalaki bayuda, bajuif. Parce que orgueil ya bajuif, nzambe ya sala le ciel et la terre aza nzambe na bango moko. Est-ce que vous comprenez? Amen. Mais comment mutu akome égoïste tina niveau ya nzambe? Nzambe bazomona ya bango moko. Yo mutu mosusu aza nzambe na yo te. Est-ce que vous comprenez? Alors, bazali na ba samaritain. C'est que Yesu faut akota na Samarie. Quand Yesu akota na Samarie, Yesu ayeba ke entourage na ngai bazaba Yuda. Balinga na bate na ba Samarie, ba Samaritain. Na kati ya ministère na Yesu. Ba apôtre na ye baza na ba limite na bolingo na bango. Bango balinga kaka ba Yuda. Bayebi nzambe ya bango moko aza nzambe ya bato mosusu te, bako accepter moto mosusu te. Ba apôtre Yesu ake na pluie. Yesu azali na stratégie ayeba ke place oyo nazofanda bato bayaka awa. Alléluia. Et surtout basi. Alors, atteindre Bayuda, parce que tu vois dans la nature, Niama, préoccupation ya Niama zaka na préoccupation mibale. Kolia na reproduction, kolia na kokota. Lokota, Niama pesa ye kaka biloko ya kolia, c'est fini. A comme domestique. Et puis, tout ce qu'il fait, ils allaient chasse pour le cabelo qui a volé. Et puis, Kobota, Niamaye Soukina Yawana. Jamais pour moi, Niamo, afin de calculer, si le lobby n'a pas ça la ndegeni, n'a pas bon ça à la ndegeni, n'a pas développé mine n'angai, n'est jamais. Voilà Niamo. Moto, Azui, Kolia, Kobota, mais Abakisi, na Moussala, Loba Moussala. Abakisi na Moussala. Alors, Yesu, quand a promis, n'a plus wana, ayebisi, baye na ye. Parce que Yesu, a joué la lecture, na bango, ayebi bango, Kolia. Alors, pourquoi Kolia, ok, nous sommes biloko ya kolia. O Yesu atikala asala mosala librement. Alléluia. Parce que Yesu soka yambaka mwasi na Samarie. Na présence na bango. Résistance liée sali. Discussion liée mata. Yesu atiki bango ok nous sommes biloko ya kolia. Préoccupation na bino kolia. Ok nous biloko ya kolia atikala yebo. Moi, ça Samarie aïe. Dans aïe, Yesu a servi sa main. Yoka, un yaba Samaritain. Yo ozango yuda, ndei no se ngamai. Ngai mu Samaria. Ekoki kosali mate. Yesu a soko yebaka. Moto azose ngomai. Yonde pour sena na mbaye. Alors Yesu a été touché point faible ya mwasi wana kunya mobanda ya wazala.
Alors, côté, dans sa globalité. Moi, son esprit naïe, les élèves client. Azan émotion naïe, son client. Peut-être, voilà, peut-être 6e. Parce que ça est déjà la 5. Dans sa globalité. Moi, ça casse occasion pour Asala qui nous bat. Mais nous autres, nous sommes Moussala, l'homme Moussala. Et Moussala, nous avons pour gagner la âme, pour sauver la âme. Yes, soyez c'est na oyo au lobby vérité. Parce que au bala mibal mitam et oyo ozanaye azan mibal na yote. Hein? À surtout qui? L'évangile est bandé. L'évangile. Moi, Salomé, nana kutanate, na muntu oyo aye makamanga nyos. Gagné. Mais yoka baye koli. Tamba zozo batal azolo banini na mwasiwana. Les apôtres, basalaka Yesu, baye bien. Mais bamoni azosolo na mwasi makamunini. Makanisa batezaki nini? Nazotuna yo. Yesu na bamona ye na mwasi te si bamoni na mwasi bazosolo bango mibale. Makanisa na bango ezaki nini? Alors, tipo akosa na biso. Et surtout le pôle azam que nous l'avons na ngomba na baveye. Ya mo abunga kana butu. Nzoka ne akele na eko. Molala quelque part. C'est quoi de juillet. Nzoka nde Yesu. Oya zosala kadi ya mosala na ye. Alléluia. Pour gagner ma âme. Moi si tamba yoki ba toucher point na ye, alors oui c'est fini. Na kutani na moto oyo ayebi nyonso. Alléluia. Priez na lelo okutana na moto oyo ayebi problème na yo. Alléluia. Oyo ayebi makambo na yo, oyo ayebi malade na yo, oyo ayebi pauvreté na yo, oyo ayebi machute na yo, oyo ayebi kokende na yo. Na kutani na ye. Et puis asuki wana te. Akimimba wake oyebi sabati. Na kutani na ye. Na kutani na ye. Témoignage. Koba témoignage. Témoignage nini yo uzana ngoko na Yesu. Témoignage nini uzana ngoko na Nzambe. Na oyo nyo sasali po na yo. Est-ce que Nzambe nana pamo yo te? Nzambe nana délivrer yo te? Nana intervenir na vie na yo te? Mais témoignage nini uzana yo. Moi sois na Mosamaria. Akimimba ngoya na kutani na oyo ayebi nyonso. Na kutani na oyo ayebi makambo na ngai. Alléluia. Batu baye ebele. Sans campagne. Les acquis qui voilà basali qui ba musicien bazo peta ba mbunda banini. Nzambe ayebi comment pour gagner ba âme. Alléluia. Baye ebele. Ba âme on est baye. Ba moni Yesu. Ba yoki Yesu. Moi sona ba tient de côté. Parce que baye a quoi ezakali ndumba. Dans la Bible c'est ton limité pour la yobo yebiso mais biso moko to moni. Alléluia. Et to yoki. Souci ensemble, les amis pour que nous à sauver, mais ailleurs la vérité. Alors, tant de beaux amis, na tata, oya kukwea, mama ya kukwea, donc comme un esclave, ya Satan. Parce que n'est que ça boye. Biloko tozwa. Et pas ma tata na biso, papa maman poto hérita et comment que jouer rôle ya lien, l'homme lien.
ba oyo basala science na biologie baza kolakisa biso acide moko babengaka ADN. Boyebi yango, n'est-ce pas? ADN ezwaka bainformation nyonso eza pa ya tata to epai ya mama bakomunike yango epai na yo. Donc oyo ozwa kuna ekose reproduire epai na yo. Bokanisa nano oza na ADN na moto oyo abeba akweya ekose reproduire epai na yo. C'est pourquoi, bien aimé, motonios ozala nani Luka Yesu Christo. Alléluia. Luka Yesu Christo. Nature otozwa pa Adam na Ève. La nature pécheresse, nature ya masumu, nature wana etikaka biso te ata okomi mo Kristo. Amen. Nakomi pasteur, presbytère, représentant apostolique, mais il faut nayeba ke nazokunda na nature oyo ya masumu. Il faut nasala tout na longa yango. Alléluia. Oyo edita nature pécheresse etikaka biso te eya kotika biso kaka ntango okufi. Pendant que oza na bomo yeba oza na bitumba loba bitumba na nature wana pécheresse, nature ya masumu. Malgré foi na yo, malgré onction na yo, mais nature wana elandaka biso. Yeba yango nature wana ezomenase mutu nyonso. C'est pourquoi, bien aimé, il faut tango nyonso olukaka toujours nzambe, oyokaka mate, osambelaka, ojenaka, otangaka Bible parce que oza na bitumba. Alléluia. Et bitumba wana est-ce que vous avez là? Alors, quand ça va makila wana ebeba, c'est quoi ça pas na yo? Alors, voyez la église Crisco. Pasteur Raphaël Azoteya. Na ten, na sambeli, na bengani. Mais makila wana ekolanda. Ekolanda. Bible lobby, l'âme de la chair, c'est le sang. La vie de la chair, c'est le sang. Le vie na yo, ils ont dépendre na makila oyayo. Mais gloire soit à Dieu, à la distribution, comment tokoki kokomisa makila na biso pire. Josué chapitre 1. Verset 8. Maman Louise. Oy, buku oya maloba. Ezala mosika na yote. Mosika na monoko na yote. Na ba version mususu balobi na ndenge wana qui rendra ton sang pur. Oko purifier makila na yo ata obotama na famille obabenga makila mabe. Mais soki liloba oyo la vérité ekangami na monoko na yo ezali pene na yo osenoye nango te ata obotama na famille ya makila mabe makila na yo ekobonga. Alléluia. Okozala na succès na vie na yo, okoréussir na vie na yo, na famille na yo ata mutu moko aresisa te, mais yo lokolo kangami na la vérité, vérité wana ekokomisa yo moto ya succès. Alléluia. Kokende koluka lupemba te
o bafula yo tala awa nzambe azolakisa biso ndenge nini ye moko akoki kofula biso. Alléluia. C'est par sa parole qu'il peut être transformé. Les sangs. Tokena na Genèse chapitre 4. Et la Caïn. Au Salinini. Wana Caïn a commis déjà Nekonaye Abel. Nzamba lobi au Salinini na lobi te na sale le côté. Dans la mobomi andi maka facilement te. Na sale le côté. Nzamba lobi et Dieu dit, qu'as-tu fait? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Makila ezalaka na mongongo. Makila egangaka. Ata obomi mutu yo obombi. Makila wana ekoganga evwana ye esukaka awa na mokili te emataka na trône Nzambe. Alléluia. Mawana baoyo bazosopa makila. Mawana bango tozo sambela tozo ganga awa na mokili. Mais parfois mongongo oya yo ekosuka na plafond awa. Mais oya makila ekokende tipa ya Nzambe. Amen. Yozolo Nzambe pambola ngai. Nzambe bikisa ngai. Nzambe nalingi okomisa nga boye. Mais ezosukaka awa na mapata. Mais makila tanga zoganga e matakati na trône ya Nzambe. Alléluia. Nzambe azoyoka nini mpona yo? Nzambe bakri nini azoyoka? Est-ce que azoyoka ba prière? To azoyoka bakri ya makila? Alors imaginez-vous na est na biso chaque jour chaque on ne fait que communiquer les nombres de disparus, les nombres de blessés, les nombres de morts. Congolais nzambe azoloka plus bakri ya makila que mabondeli na biso. Parce que nous sommes pendant tozobondela, tozoswana, tozoyinana, tozokabwana. Les places pour soi les alliés, pour yinana les alliés, pour kabwana les alliés, Molimo Santo azalwana te. Or, le Seigneur c'est l'esprit, n'est-ce pas? Il faut d'abord bazobondela yeba na molimo. Mais biso molimo ko sala te parce que nalingaka frère oyo te. Nalingaka sœur oyo te. Le Nzambe ne fait que recevoir les cris de sang. Amen. C'est pourquoi Nazoye sur ma tombe, frère, comme on m'a laissé soutenir. Et ce jour-là, aujourd'hui, parce que aujourd'hui, on a la bombe, comme on m'a laissé soutenir. Avortement, pour ça les susciter. La poison, pour ça les susciter. Sinon, makila wana ekoganga ti epa ya Nzambe, malgré la bonne de l'ayo, Nzambe akoyoka yote. Amen. Est-ce que nous l'avons dit? Il y a ça mon égard pour ma sauter. Car il y a c'est babo bakufi bakuki. Pour ma sauter. Amen. Si quand on lingi, ma bonne na biso et mata et pas dans Nzambe. Kasima bakri ya makilate. Amen. Alors, ce qui est maman, quel est le verset 11? Verset 11. Et quand qui comme malédiction de bénédiction. Donc les sangs qui circulent dans ton corps
et qu'on véhiculer la bénédiction ou la malédiction. Amen. Et Nzamba lobi mabele oyo la source de la vie, la source de l'économie, c'est la terre. Alléluia. Mais Nzamba laquelle yango mabe, ce qui signifie que économiquement yo ko souffrir, ko nyokoma. Ozana yo kaka na mukili. Mais pour ozwa eza passe. Yango bozomona ezala ba mususu azana ye na RDC oyo. Na RDC ba bazozwa na bango eloko ya kolia, ya kolanda, mwa vie ezana ngo, mais yo ozozwa te. Ozozwa te. Makila. Yango na loba koboma lisusu te. Tika to traité mabe oyo esi tosali to traité yango nzamba limbisa biso to banda vie ya sika. Alléluia. Soki toseli konti ya possibilité ya kobanda vie ya sika, ya possibilité vie na biso échanger. Amen. Est-ce que vous êtes convaincu que vous pouvez sauter la photo d'ailleurs? Vous allez répondre. Vous êtes convaincu que vous pouvez sauter. Vous voyez que ça n'a pas de souci, pas de maloma. Maloma, ce qui a lobby en nous. Na yo au Cameroun, nasi bona kukende wapi? Na kusuka wapi? Na kanisa naza komilia bandeko na ngai. Nzoka nde bazo comploter contre ngai. Mieux vaut na tika na mokili oyo. Donc décide et aza sona espoir de vivre te. Mais mutu wana akufi. Mais nzamba azotala. Ni wana ye ekuti wapi? Ozokisi ye. Ozokisaka lisusu bato te. Loba amen. Ozokisaka lisusu bato te. Eza na maloba. Bamama bayeba nzembo moko lolemo. Lolemo esali nini? Eboma mabala, eboma bato ebele, n'est-ce pas? Bamama bato bayeba. Na kaspi mwa mama, esi kotraite lolemo. Esi kolonga. Mande boyeba kango me lolemo bozo konde bozo kisa. Tozana musala munene akosa. Tozana musala munene akosa. Alors, les saints est comme une malédiction de bénédiction. Quel est ce que le Genèse chapitre 9, pendant le verset 4? Seulement, vous mangerez point de chair avec son âme, avec son sang. Voilà. Tellement dans quelqu'un a 6, mais tellement dans Nzambe, Azanzambe boya pesaka nyusu. Mais Azanzambe oyo azanaba reteni, loba reteni. Tango apesi mutu na ebande le régime oyo végétal. Mutu atliko na ebanda zaki végétalien. Kolia ba légumes matiti tout. Lia nyusu. Mais il faut que vous en arrêtez. Kolia nzete oyo ya koyeba malam na mabete. Amen. Kala epana nzambe zate na kusala kaka ndenga na limite. Nzambe boto zana ye asa nzambe ba reteni lo ba reteni. Asa na ba réserve. Kosala no sote parce que moni yango, parce que yoki yango. Zala na ba réserve. Zala na reteni. Alors, c'est quoi la table de l'Église Salem et pas à Noé, à Bakissi Bango, la régime alimentaire, à Bakissi la viande, Moussuni, Goliaka, Missouni. Mais la Missouni, on a Goliath sauté, à Tchèque sous réserve retenu, Lia Moussuni,
kasi kolia makila te. Amen. Est-ce que vous avez mosunilia na yo mais kolia makila te? Pourquoi? Alors makila c'est la verset 4, 9, 4. Vous mangerez point de chair avec son âme. Âme ya mosuni ezanini, c'est le sang. Makila ya lode âme ya mosuni. La vie de la chair, c'est le sang. Amen. Continuez. 5. Sachez-le aussi, je redemanderai le sang de vos âmes. Je le redemanderai à tout animal. Et je redemanderai l'âme de l'homme à l'homme qui est son frère. Ndenge tozali awa Nzambe azolandela makila nyonso. Makila ezosepela na nzoto na yo, Nzambe ayebi yango, azomona yango. Ezala mabomi epai ya nyama, Nzambe akosenga yango epai ya nyama wana. Soki moto abomi yo, akosenga yango epai ya moto wana. Imagine toi, yo si okoma soki bato boni na maboko na yo, Nzambe azomona nini? Makila. Loba makila. Alors maboko wana Nzambe matongoli maboko na ngai epai na yo. Kitisa mapamboli na yo, Nzambe alobi nakitisa mapamboli wapi? Na maboko etonda makila. Na maboko etonda makila. Na etango zoto maboko Nzambe azo détourner regard na yo. Parce que azomona makila. Alobi nakosenga makila ya moto epai ya moto. Yango bana Isaac et bana Jacob. Tambali ababonga Joseph Ribin alobi dala totika omemangamu na makila ya innocent. Et tant Joseph akuta na bango na Égypte, tant Joseph a salaki bango Moïse akangi ndeko na bango et puis baye ko découvrir que yemo na Joseph Ribin alobi nayebisaki bino nini oyo Nzambe azoko redemander makila na ye epai na biso. Ne touchez pas au sang d'une autre personne. Amen. Namoni bolembi bozoka mawa la toucher po moko et c'est plus noté. Bozolala o bino bozozeno yamba mapamboli mais ekoko ya wapi nazoko sans place mapamboli ya kuya, n'est-ce pas? Nazoko misa Nzambe asengaka makila ya moto epai ya moto. Nayebi yo nano boma moto te, n'est-ce pas? Nano boma te. Ok. Soki nano boma te, obalo boma te. Continuez kobanga Nzambe. Amen. Voilà tozana 5, quel est la 6? Si quelqu'un verse les sangs de l'homme, par l'homme son Babina sali pour mulingani tanga masolo boucle.